Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bana bana Kinshasa, tolobaki, tokolembate, pe munoko ekokangamate, makolo na biso, ekozala mikusete, kasi ekotambola Kinshasa mobimba. Kotalaka boni boni bana Kin ya propre bazali ko vivre pe kolakisa mayemanso tozali kokutana na yango. Po bango moko bami monela Kinshasa na bango ezali kotambola ndenge nini bakonzi pe bazwa vision ndenge masolo ezali kobeta na Kin Live yango tolobi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote ba papa, mbote ba mama, bana ya Kinshasa ya propre pe ya solo solo, mbote na bino pe merci na fidélité oyo bozali nango toujours attaché na Kin Live oyo betaka masolo ya ba kinoa na ndenge ya sembo ya lelo ekofungwama na bilili oyo. Bana ya mpasa na commune ya Ntele bazali kolela po erosion ezali komenanse bandako na bango na ndenge ya mukete pe ekomi nango a 0 mètre babeleli lisungi ya bakonzi. Erosion oyo bozali komona bana ya Kinshasa ya propre ezali na commune ya Ntele na quartier Mpasa. Ba habitants ya quartier oyo bazali ko vivre na insécurité makasi poli bengi ekomi a 0 mètre na bandako na bango. Mais lokola bazali na makoki ya ko lutter contre erosion oyo te vi munene na yango, basengi lisungi na bakonzi pamba te soki batiki bango tango mbule kobeta makama ya ndenge na ndenge ekoki kosalama. Me lokola bazali na esika ya kokende te, mabota ezali kovivre kaka na bandaku oyo atako danger ekomi pene. Papa biso wa erosion patuza na pasa maba tolemi bavene ezate donc leta seya kobongisa biso kaya te mbula toza kufala bana ta bayeli bengi somoka liboso ya ndako beroso moete en tout cas leta zwa solution ya probleme tokokufala bana tokodina na mbula e ta oyo ezalaki balabala bato bazoleka bamoto ezoleka tomonika mbala moko ebukani bambula tala ndako na biso totongi batukutu bakamwaki bakaisaki ka ekwea me toyebi te esengi na bakonzi baya mpo na biso moko tokoka lisusu te to tokoka na biso lisusu te tozoluka ke bakonzi baya baya kotala mpo oyo eza mboka bapeple bazali nzela eza te donc mpasa maba. Mieux vaut prévenir que de guérir ndenge baloba na lopoto. Et kozala malamu soki l'état a intervenir surtout que tozali na elanga po tango saison pluvieuse ekobanda pardon bana ya Kinshasa baboyi komona batu ya mutema malamu oyo babimaka kaka pona kukabola ba serkei ntango ifweni bakongo baloba bosunga bandeko po bazali kolela tulubi sibukuyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Banchofa bazali komona pasi pona ko parke mituka na centre-ville ya Kinshasa. Po soki okebite mbasu ekweyi na voiture pe oleli ebele na contrôle ya ba situation ya Kinshasa. Kin Live to tamboli na centre-ville pe ba expliquer. Likambu ya parking na centre-ville ya Kinshasa ekomi casse-tête mpona bachauffeur pe bakolo mituka. Okoki kokota na yo na centre-ville na voiture to pe na jeep na yo, me esika ya koparke nde mama na likambu. Awa bakolo ba mapangu pe bakolo ba maison commerciale bango nde bazali ba privilégieux ya ba espace oyo ezali liboso ya ba maison to pe ya bandako na bango. Kasi mpona mutu oyo aye kosomba biloko na ba boutique to pe ba rendez-vous awa, il faut aparke mutuka na ekenge pamba te. Soki atelemisi mutuka na bokebi te, ba policier bakotya ye mbasu na pine pe akeyi na biro kofuta ba amande ya minene. Bakumbi mituka bazali koyeba lisusu te esika nini kotelemisa to pe koparke mituka na bango. Bon, na centre ville difficulté tozokutana nango kaka mpona koparke mituka baparking eza te esika tomona esika omoni mwa vidi otelemisi mutuka
PCR tango bakoya na camion na bango wana kikalunga ba moni mauvais stationnement bazui camion bati ango kraka après avoir kotia kraka sogi ozate bati kraka kotia ko bakotia kraka tango bakotia mutuka na bango wana kikalunga na bango wana tango deja bakotia cable ba bande ko benda yokolo mutuka okobimesiko zalaki oyemba ngosolo na bango solo na bango koyoka na te mbala mo ba mimi camion ti na biro makamion se zalana na biro souci za na biso fobala kisaka biso parking et place tango to komi place ona balobi parking yango yo wana to parke baka na a na centre ville pona ko parke camion komi matata to singi na bakonzi fobala kisaka balakisa biso tango to komi na centre ville et place ya ko parka ka mutuka fo balakisa biso ba parking souci za kana biso fo ba parking ezala biso moko to koma ko fonde ba parking biso mo ba conducteur to e place monika ka vide za wana oye o parke mutuka l'absence de ce parking mutuka na absence no zate peser tanga koleka mauvais stationnement akangi mutuka souci to za na ngwana ba konzi ba lokela biso a na centre ville ba clercy ba la sabiso place ya kotia ka mituka soki to komi na centre ville eza un peu moi passé pour na ba chauffeur rebelle pour na ko parker eza passé mingi parce que okoko ya na tongo okuti que belé va si ba parker place yo il fallait o tia mutuka na yo fo ba na koluka o tia place yo e sengelite mais pourtant l'étape est azali, au moins on a travaillé, on est obligé d'aller payer plus de 100 000 francs congolais na bureau y a ba roulage. Donc ça c'est un problème de y a ba constructeur de la route qui aurait pu prévoir place à parking. Mais tant que place à parking est zate, et vous aurez toujours moins passe pour na ba chauffeur, pour na ba propriétaire y a mitouk. Ou bien on aurait dû préparer un endroit pour des gens où est-ce qu'ils peuvent parquer les voitures. Parce que si tu parques sur la route, franchement, tu auras le problème avec l'État. Bon, au parquet, il y a Mituka, ils n'allaient pas si mingi pour la police, bazo lingate au parquet. Mais, et là, ils ont des difficultés, selon Banda, qui n'a pas parking. Alors cela veut dire que les policiers peuvent faire base à la peine à temps moko on a constaté que non le parking est arrêté le col va tomber banda le parking est arrêté donc tout bas se débrouille il faut battre les gens y a parking basala pour nous collecter que non mon père socaye baltali balaxie balobite qu'on parque na boite parque na boi mais basa bajan basalité neti yo ah soki mutuka mususu yeko parke to mona rabozo boya awa eza parking ya bakonzi awa eza parking ya bato na biso elegandeni bon eza parking ya bakonzi te eza parking ya bato bazali habitan na bandako alors bango bazali habite wana bazoko futela ndako wana alors soki mutuka na bango ezali privilège po bango ba parke ke bango to libanda ya ko parke bakonzi ya ville ya Kinshasa population na bino ezali konyo kwa mamingi na likambo etali parking po esika oyo bosala po ete batu batika kamituka na bango ezalite ekozala malamu soki bokanisi likambu oyo po bana kine batika kolela ba 100 000 francs oyo ezali kokende na la police tango bazali kokanga mituka esengeli pe boyeba ke soki bosali parking awa ekozala eloko ya malamu po ekoki kokotisela bino ba recette ya malamu olie mbongo ekendaka na maboko ya ba chargeur Tulubi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine no proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bana yantele na quartier Mpasa Maba, bazali ko melati lelo maya mabulu, alors que namboka na biso to zali ko beta lisolo ya révolution de la modernité. Ba beleli ba konzi ya régie des eaux ba bwa kamisu na kote na bango po ba tifoïde belé ekomi koyakaka na nzela ya mayi oyo bazali kosalela. République démocratique du Congo ezali mboka oyo etondi bibale oyo elingi koloba ete bana ya Congo bakoki kozanga mayi ya komela te. Kasi na kotala malamu bisika ebele awa na Congo mayi ya komela ekoma diama lokola awa na quartier Mpasa. Bota la bisika oyo ebele ya ba fami o ba fandi na quartier oyo bazwaka mayi
pona babusenga na bango ya ndenge na ndenge. Mai oyo bakabola yango na biteni mibale, na ngambu oyo ya munene ezali bisika basokola kabilamba, basani penzoto. Ebongo pona kozwa mai ya komela pe kolambela bandeko oyo basala mwa digi ya muke pona komeka kofiltre mai oyo ezali kobima na se ya mabele. Ya boeto yebite ba efe nini mai oyo esalaka na sante ya bandeko oyo. Na mikro ya King Life, bandeko babeleli. Ema awa to na komina sele, précisément na quartier Pasamaba. Soko zui derrière kaseta na aéroport Air Fox. Oji Harare, pasa ente, na Pasamaba derrière kaseta. Vraiment to na souffrance mai. Tala mai to omila, yo moko tala soko tiba. Roba konda mboka, basunga biso, to mela mai a prop. Ba tifoyi di banya manyo se teli sou na wabumawa. Awa to na Pasamaba, pasa ente. Toza na posta ya mai, mai ba kondi babo ngisela biso mai. Ngai mola mwasi na oza basaki pona ko kangaka lizi pa o pota toka mai ya komela. En tout cas ba kondi na moko yo baza wapi biso basi na ko ngisela mai. Kanga basi na la biso bana na bango ba kuluna ba ya kombeta ka biso ba pandi mai yango. Lo bito yo to bongisi ba ya ko ngisela biso mai ba tela biso ba pampi koto. Pasi mo ezake. Soki komi na ba bena ka soki mpata maba tala mai to komela. Mais on vit maintenant. C'est pour notre vie, c'est pour la vie, c'est pour la vie. Par contre, je vais te la biso. Mais, par contre, c'est la biso. Mais, on a mal à ma bombe à partout. Soyez donc comme il fait, c'est chouf dans la ligne. Toka mwate soki ebele ya batu bazali na bakokoso ya ndenge na ndenge pona tina na bokolongono ya nzoto. Pona modele ya mai ya boye, tifoid, pe babokono oyo babengi ba maladie hydrique. Et koki ko rate bandeko oyo te ilobi mulobeli ya bato. King Live, magazine proche de Kinoa. King Live, la vie ya King. Likambu ya courant ezali kaka ko torturer bana ya Kinshasa na commune ya Ntele côté ya Mpasa kuna. Attache mato pe poto ya courant et kotate ba expliquer pe ba boleli ba konzi ya snel ba sala quelque chose pona ko limine ba insécurité. Bande ko ya mpasa maba na commune ya Nsele kote ya kanseta bazali ko vivre na mulili makasi lokola batu ba vandaka na Kinshasa la capitale te. Pamba te likambu ya courant et koma kastet na ndenge ya mukete. Na quartier na bango ata poto ya courant ezalakate, c'est-à-dire mulili na mulili. Kutu munganga oyo alobi ke baka eyelaka bango na butu bazalaka na ba difficulté makasi pona ko gérer yango po koto yo lumière tope courant ezalakate. Kote kuna tina ya kocha chambre froide tope kosomba frigo ezalakate. Batu bakoma kocha ba glace na kati ya ba glacière po akotisa ata soso na poisson po esunga bana ya quartier basomba pe soso oyo evanda na kati ya glace. Tango ba monaki kamera ya King Live ba explique boye. Vraiment tant la biso abaka ebele ya kasi tu na butu ka eko ya me kurezate bo pela soto salaka bongo bo na batoshi. Vraiment, ce qui est le gouvernement est le problème pour la courant. Il y a un courant vraiment. Il y a un courant qui est le courant. Il y a un courant qui est le courant. Il y a un professeur, un journaliste, un avocat, un banane, banane. Il y a un courant. Mais là, il y a un courant. Il y a un courant qui est belé. Bokin de bilo batu boza kote kuna bolobela biso makambo ya courant. Courant na mai. Asi bino moko botamboli. Quartier na biso ndenge eza. Eza quartier moko ya kitoko. Komo na ngo boyete. Eza quartier moko ya kitoko. Toa na posaka ya mai na courant. Makambo etali courant biso toza na pasi mingi mpona courant. Nzela tozalaka na nzela te toza na courant te tozonyokwama tozolala mulili mai pe epai eza te tozomela mai ya suki tala ndenge banzoto ebebi biso na makwanza donc bana nyonso soki otali bana sante médiocre mai mabe courant eza te balabala eza te nzela tozomona pasi papa ya kozaka na yo. Ngai asengi boye na gouvernement toa nzela malumu eza te baya bongisa biso nzela wana mituka pe bana koleka biloko pe kotaka
Esengeli boye bako mpasa maba ezali na commune oyo eyambaka bapaya ya ndenge na ndenge de atterrissage na bango na aéroport ya Njili po ezwami na commune ya Nsele. Esengeli courant ekota banzela ya malamu pe mai ekota bongo bakosepela na révolution de la modernité. Memulili pe enclavement ya boye ekozala kaka pasi na pasi. Tulubi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Pasi bandeko ya sanga mamba bazali komona ezali kaka lokola oyo Yesu amonaki ne kulusu po kote na bango kobimisa bidon ya mayi po bato basalela na ndako. Ezali problème pe kalite ya mayi yango okotala te na misu mibale. Tozali na mboka te me na commune ya Ngaliema na Boma Libala quartier sanga mamba. Mayi oyo bozali komona yango nde esungaka bana ya Kinshasa oyo bavandaka na ngambu oyo ya capitale. Awa soki bilenge batelemi te po na kotia terre jaune po ete e protéger mayi na bango ya komela ezalaka pasi makasi. Toyebi te soki bandeko oyo bazali kovivre na Moyen Âge to na temps moderne po mayi ya boye toyebi te soki ekoki kopesa bomoi to maladi. Malgré mayi ya mabe, me po otoka yango esengeli ozala na muscle elenda pe mukongo oyo ekemba makasi po okoka komema bidon banda libulu ti otobola ngomba oyo ezali lokola ya Gologota. Bana ya mike bakoma kolelalela po nzoto ekuba kuba po kaka na kotoka mayi. Tango bamonaki kamera ya Kin Live na kote na bango babeleli na mongongo makasi. Soki moyen ya kotia ba pompe ezalite ekozala malamu botie la bandeko oyo atama ya forage po pasi oyo bazali komona na ngomba oyo ezali kaka lokola pasi oyo Yesu amonaki na ngomba ya Gologota. Boye kozala député to ministre ya population oyo ezali ko souffrir kaka po na mayi toyebi te esengo nango ezali nini. Tulubi tibu koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Maloka na commune ya Ngaliema babalabala mususu ekomi kolakisa elongi ya ebale po batiyo ya régie des eaux oyo ekatana kuna ezali kobebisa babalabala na ndenge ya mukete bawewa kutu oyo basungaka po kuna voiture si atika yango bazali komona pasi na susi ya bana Kinshasa tokitaki kuna po na konti na bino. Likambo ya batiyo ya régie des eaux oyo ezali kotoboka pe kobebisa banzela ekomi fréquent na bakartier ebele ya ville ya Kinshasa lokola awa na avenue Malweka na commune ya Ngaliema na quartier Malweka. Tiyo etoboka pe mayi ekoma kobima na balabala
ebongo balabala ebebi makasi kutu na bisika oyo elanga lokola mbula bokeseni ezalite. Likambo ya batioko toboka ezali komonisa polele gaspillage munene ya mai, nzoka mai oyo esengaka mbongo ebele pona kotrete yango. Naboye ezali perte ya mai yango moko, ezali perte ya mbongo ya ba abone, ezali perte ya musala makasi oyo basali ya régie des eaux bazali kosala pona kolamba mai, pe ezali perte ya patrimoine commun oyo ezali nzela oyo esili kokufa. Ebongo tozali komituna soki ezali batiyonde ezalaka ya malamu te, to pe suivi lokola pe entretien nde esalemaka te. Mutu na mutu abongisa elobi mulobeli ya bato. King Live, magazine proche du Kinoa. King Live, la vie à King. Na mokili ezali rubrique oyo magazine proche de Kinoa ebongisi pona bana Kinshasa ya propre bayeba mokili mobimba a travers biso atako nano mata avion te kasi lelo bilili tokolobate me bomi monela kaka na misu tambola na mokili yomo na makambo. King Live etambola ki pe ekutani na l'homme le plus flexible du monde. Kombo na ye Alexandre P. Azali de nationalité russe. Elenge mobali ya 28 ans oyo abalusaka mutu na ye tina 180 degrés bondi melangai. Soki alingi pe akoki ko tourne complètement mutu na ye. Ba scientifique ba sala ba étude ya ndenge na ndenge pona koye ba structure ya ba vertèbre na ye. Me ba monaka kake Azali na ba vertèbre loko la mutu nyonso. Flexibilité oyo kutu e kamwisaka bango makasi. Pona Alexandre abanda ke kosala ba gymnastique mukie mukie ti mukolo moko abalusa mutu boye sans koyoka pasi. Pe akoma kosala ba spectacle ya ndenge na ndenge oyo epesaka ye mbongo ya kokontinue ba étude na ye. Docteur oyo bozali komona azali radiologue pe asali 30 ans na musala wana. Après avoir cocotisa Alexandre ba radio ya ndenge na ndenge, a conclure que Alexandre azali normal lokola mutu nyonso, pe flexibilité oyo e kamwisiye makasi po mutu ya boye na mokili nanu azalate. Na ba exercice oyo azali kosala, mutu mususu akoki kosala yango te po akobuka na kingo mubimba. Ndenge bozali komona Alexandre akoma star munene na mboka na ye pe ba chaîne ya ba télévision nyonso ekoma kaka na posa ya koyamba ye po a expliquer ndenge nini abalusaka mutu boye. Ndenge kaka balobaka na kati américain, ne faites pas ça chez vous, c'est-à-dire moi na Kinshasa komeka na yo kosala makambo Alexandre azosala te po oya kobuka na kingo pamba. Na King Live boko parcourir globe terrestre mobimba sans kofuta tike. Wana devoir au biso tozwi. Tulobi ti bokoyoka. King Live, magazine proche du Kinoa. King Live, la vie à King. Ngonga bana Kinshasa bomesana kocha commentaire à travers magazine proche de Kinoa et si yaki benga voisin benga voisina pousana. Père Fungo la télévision atala masolo oyo mar de chez Mbumbudi a bombe libino po na yebike nangonga oyo bosi bo bongisa ki babik po bosa la commentaire bon mon mesano mar de chez Mbumbudi se pelisa bana kini a propre. King Live, magazine proche du Kinoa. King Live, la vie à King. Masolo ya bana Kinshasa ya mukolo nyonso et komi na suka ba papa ba mama, merci na confiance bozali ko sala magazine proche de Kinoa po tozali ko beta
24 communes mobimba kotalaka na Kinshasa makambudini ezali koleka pe bana kini ya propre bazali ko vivre na ba conditions ni poto la kisayango bakonzi pe baye ba nini bakoki kosala po bana mboka ba se retrouver kasi ya lelo et comme na suka merci na équipe technique o esunga ki biso po bana Kinshasa ba se retrouver na magazine proche de Kinoa ya mukolo na lelo. Si maya caméra ezalaki bongo gindo mele pe gloire sanga bangonde balengelaki masolo boyeba ke King Live ezali ko talama na monde entier na www.kongomikililive.com bana Kinshasa bazali ko zwa bino mobimba esengwe ezali ko ndenge bozali ko benga wana eko motivaka biso kaka to kende liboso pe to sala musala pona bana Kinya propre botika na malamu tokutani lobby na masolo asika. King Live, magazine proche du Kinois, King Live, la vie à Kin.